Mbote, mbote, mbote ba mama, mbote bana, mbote ba tata, mbote ba tata mwasi, mbote ba mama leki, ngai ndeko na bino mama Kiese na ye lisusu mama Kiese tosangana epai na bino mpo na kokoka kosolola lisusu mwa moke na part ya liloba ya Nzambe. Mokolo na mokolo tolalaka tolamukaka Ezalaka habitude te balingami soki tolali tolamuki ezalaka ngolu ya Nzambe. Yango wana na tongo na lelo tolamuki mpo na gloire na Nzambe, tolamuki mpo na lokumu na Nzambe, tolamuki mpo na kopambola Nzambe, tolamuki mpo na konetola ye. Balingami bana na Nzambe, tongo soki etani mutu nionso alamukaka nanu na elamba na nzoto. Après elamba na nzoto balingami eloko ezali très important reconnaissance ya liloba ya Nzambe. Po ete makomi elobi na biso ke nionso ekoleka mais liloba na Nzambe ekoleka jamais po ete liloba na Nzambe ezali ye moko Nzambe. Mpo ete liloba na Nzambe ekotikala seko na seko. Balingami, lelo naye na teme oyo ezoloba Nayeli bino boboto te, mais bokabwani. Yesu ayelaki biso boboto te, mais ayelaki biso bokabwani. Est-ce que bokabwani wana eye na lolenge nini? Mpo na nini mabota ezali kokabwana, balingami? Mabota ezali kokabwana na nzela ya masumu na biso. Wana mokanda ya Matthieu 12, 34, 39 mutu ezali kotalisa biso ke Yesu ayelaki biso boboto te, Yesu ayelaki biso bokabwani. Balingami, Yesu ayelaki biso munduki te ke moko aboma moninga. Yesu ayaki na mbeli te, Yesu ayaki na alimeti te ke mutu na mutu aboma mutu oyo alingi ye te. Non, balingami, tozali komona bitumba na kati na mabota na biso ebelemi. Moko na moninga bazali koswana, moko na moninga bazali kobundana, moko na moninga na kati ya ndako. Oyo ezali maloba ya ye moko Yesu Masiya oyo ayelaki biso, oyo atalisi biso. Aye kolendisa biso lolenge nini tokoki kolonga masumu, lolenge nini tokoki kobima na bitumba. Yango wana alobi ke nayelaki bino boboto te, me nayelaki bino bitumba. Bitumba balingami eye na nzela ya nani? Eyaki deja na nzela ya Kaye. Kaye tozomona na mokanda ya Genese, aleluya, na Genese 4, Kaye abomaki Abel. Balingami, image ya liboso ezalaki image ya Adam. Adam asalaki lisumu na Eva na kati ya jardin d'Eden. Bible ezali koloba na biso lisumu ya mutu moko eyelaki biso etumbu na se ya moi oyo. Yango wana balingami, Yesu abakisi, nayeli bino boboto te. Eske balingami bitumba ewuti wapi? Bitumba ewuti wapi na mabota? Mama aboti bana na ye 10, mama aboti bana na ye 5, bana wana bakabwana de groupe. Ba misusu balinganaka bango na bango, soki bakangana misato, bango misato bakoperaka bien, bakamata mibale ba ecarta bango, batia bango na ngambo mosusu. Balingami, toyeba kolonga masumu na kati na mabota na biso. Toyeba kolonga bitumba na kati na mabota na biso. Bitumba oyo Yesu aye kotalisa biso ezali bitumba ya molimo balingami. Tozali komona Yesu ayaki kokabola biso na misala mabe, aye kokabola biso na banganga, aye kokabola biso na mbeli na moto, aye kokabola biso na lisasi, aye kopekisa biso ke koboma te. Me mutu komi akufa matoyi ayokaka te, mutu azali koboma, Moto azali kosala oyo motema na ye ezali kolinga. Yango wana Yesu amonaki motema ya moto ezali malamu te. Ndenge Jeremie azali koloba na biso na Jeremie, haleluya, na Jeremie 17:9 alobi na biso ke motema ya moto ezali malamu te. Motema ya moto ekanaka kaka koboma. Memi na kati na mabota na biso, ntango bitumba eyelaka biso balingami, Esengeli tozala makasi. Eske bitumba ezali kowuta wapi? Bitumba ezali kowuta na mitema na biso balingami. Mondimi esengeli apusana, akamba kondima na ye ye moko. Mondimi esengeli amikontrole mpo na kweya na mabe te. Yo mondimi oyo ozanga kontrole mpo na. na bondimi na yo. Obanda kokweyaka, kobalukaka basiti mikolo nyonso, mpo ete nyonso oyo ebanda koya, okokoka na yo kose défendre te. Tala libota epanzani, balingami. Tala mabota ndenge ezali kopanzana. Bitumba oyo Yesu Masiya azali koloba na biso ezali mabunga na biso, ezali mabe na biso, ezali mitema na biso likundu. Mpo ete motu mpo asala moninga mabe, ekosenge wuta na kati na motema na ye. Balingami, makanisi ya mutu yango wana moto etambusaka makolo, yango wana moto erekomandaka monoko eloba, yango wana moto etindaka makolo etambola. Motema akóma na kanda ya makasi mpona kokende kodétruire. Tozomona lelo mabota ezali kopanzana, balingami. Tozomona bana na bamama bazali kopanzana. Yango wana Yesu Masiya aye kobakisa, alobi na biso: ekozala malamu na esika olinga mingi mama na yo, ekozala malamu olinga ngai Nzambe. Oyo akolinga Nzambe, balingami, akozwa elonga ya libela. Oyo akondima Nzambe akozwa elonga ya seko na seko, akozwa bondimi oyo ya kokoka kotika te. Yango wana aye kobakisa: baoyo bakondima ngai, nakozala na bango elongo. Balingami, mpo ete mabota na biso tozala malamu, bitumba ezala te, esengeli toyika mpiko. Yo mama intercesseur, tata intercesseur, na ntango problème eye na ndako na yo, linga olonga problème wana, me kolinga te problème elonga yo. Zala makasi, olonga problème, mpo ete soki ozali makasi te, balingami, yango ozomona badégâts ezali kosalama. Bana bazali kokufa, batata bazali kokufa, bamama bazali kokufa. Mpo na nini? Bino nyonso soki bomikotisi na faiblesse, baproblème ezali koya na kati ya mabota ya ndenge na ndenge, mpo ete diable atelemi. Soki porte moko efungwami, balingami, yango wana ezosala libota mobimba ekóma na problème. Libota mobimba, balingami, ezala na problème sérieux. Libota mobimba esan sortir te. Me munguna azali na kati ya ndako na yo, molingami. Peut-être soki mwana te mama, soki mama te mobali. Tozomona bitumba na kati na mabota, même na bana tozali kokotisa na bafoyer na biso. Bible ezali koloba na biso, Yesu alobaki: mwana mama na bokilo na ye ya mwasi, bitumba ekozala. Tata mpe na bokilo na ye ya mobali, bitumba ekozala. Me mwana na mama na ye, bitumba ekozala. Mwana ya mobali mpe na papa na ye, bitumba ekozala. Balingami, lelo tozali komona poison ekomi nango normal. Surtout biso bato tozali na Europe, tomema ngambo Europe, totia yango na mutu. Balingami, na ntango tozongaka Afrique, ole sikoyo tomema Yesu, tomemaka Yesu te. Balingami, totambolaka na mbongo, tozali kotinda mbongo basombela biso mapango. Mapango bazali koescroquer biso, bazali kosilisa mbongo. Balingami, mama na tata na bandeko na kati ya ndako bazali kosalela yo réunion mpo na koboma yo. Balingami, yango wana Yesu alobaki: nayeli bino boboto te. Mpo ete Yesu amonaki motema ya Kayen. Kayen apesaka offrande ya moke, Abel apesaka offrande oyo epesaka Nzambe esengo, oyo esepelisaka Nzambe, oyo ekomaka na trône, halleluya, oyo ekomaka na mesa ya mabonza. Balingami, na Genèse 4, Kaye abomaki ndeko na ye Abel. Esika jaloux ewutaki na bana ya Adam, na bana, haleluya, na bana ya Eva. Balingami, yango wana Yesu amonaki: nayeli bino boboto te, nayeli bino, haleluya, bitumba. Ayebaki mbongo ekokabola biso, ayebaki bandako ekokabola biso, ayebaki mabota ekokabola biso, ayebaki bana bakokabola biso. Aleluya. Balingami, tomonaka na kati ya ndako, mwana soki abali libala ya mariage, papa kosepela na mama na mwana wana makasi. Me mwana oyo bakei kosente, mwana wana na bana na ye bakozala malheureux na kati ya ndako. Yango wana Yesu alobi esengeli tobongisa mitema na ye, tolinga Nzambe, tolinga baboti te koleka, tolinga baboti mingi te. Balingami, na ntango tozali kolinga baboti na biso, tolinga bango na ndenge esengeli. Me eloko biso tokoki kosala plus, tolinga Nzambe oyo azali mokeli, Nzambe azali mobateli, Nzambe azali kokamba biso butu mpe na moi. Tokambama. Tokangama epai ya Yesu Masiya. Ye nde moto ayela biso boboto, balingami. Na ntango alobi na biso ayeli biso boboto, biso tozwa mbeli te tobomana. Aye kopekisa, balingami, na mokanda ya Exode 20 à partir ya verset 13 tina 17. Alobi kolula te, alobi koboma te, alobi koyiba te, alobi kolula mwasi ya moninga te, kolula eloko ya moninga te. Mais biso na kati na mabota lelo, soki bitumba ezali, eza mpona kolula, ezali mpona kosenga, bapesi yo te, obomi. Balingami, mpo na nini ozali koboma? Halleluya! Zala moninga ya Nzambe, zala moninga ya liloba Nzambe. Kondima na yo, balingami, kotika na nzela te, mpo ete kondima basombaka yango na mbongo te, mpo ete kondima babwakaka yango na nzela te. Mokolo yo okobwaka kondima na nzela, balingami, okoregretter, okozanga esika okozwila yango, mpo ete kondima basombaka yango te, kondima babwakaka yango te. Yo oyo ondimelaka Nzambe, ondimelaka Nzambe, osalaki effort, mokolo yo kolinga ozonga na masumu, okoka lisusu koattraper kondima te, okoka lisusu kokanga Nzambe te, mpo ete Nzambe azali mopepe, balingami. Mutu moko te akangaka ye, mutu moko te azwaka ye. Bosana na yo lipa na wenze, balingami. Soki ozongi, okozwa yango, mais soki otiki kondima na nzela, okolokota yango jamais. Halleluya! Kolinga mingi baboti na yo te, balingami, linga nde Nzambe. Lelo malamu ekoma mabe, mabe ekoma malamu. Lelo bitumba na mabota tokoma komona yango normal. Ekoleka bana ya mama moko basololaka te, bana ya mama moko baliaka esika moko te, bana ya mama moko bakabwana, mais na libanda moko oyo akabwana na moninga na libanda baza mpe na bacamarade intime. Soki mwana ya mama na yo kuta olingaka ye te, ndenge nini yo okende kolinga camarade intime na libanda? Mais camarade intime wana mpe, mokolo moko okokangela ye lino, okoloba: "Mwana kuta mama na ngai nalingaka ye te, bongo yo camarade?" Yango wana tozali komona, balingami, bapoison ezali kopesama partout. Bapoison koboma eponi lisusu mutu te. Mutu soki motema mabe eleki, akoki koboma mpe moninga na poison. Mutu soki motema mabe elingi, akoki kolongola mpe moninga na poison. Haleluya! Na ntango ya pasi, boboto. Haleluya! Na ntango ya pasi, tolemba te, balingami, tobelelaka Nzambe wana. Na ntango bitumba ekɔtaka na kati na mabota na biso, eza kaka Nzambe kaka moto akoki kosunga biso, eza Nzambe moto akoki kobatela biso, eza Nzambe moto akoki koya kopesa kimia na kati na mabota. Yango wana bitumba oyo ezali koyela biso, esengeli toyeba euti wapi, faiblesse nini ekoti na kati ya libota, pasi nini ekoti na kati ya libota. Balingami, na koyebisa bino, mama mondimi, tata mondimi, soki bana na yo balingaka kopusana mpona koyoka liloba na Nzambe te, koforcer eloko moko te, mpo ete bana wana bazali na semence, bana wana bayebi Nzambe, bana wana bateyaka liloba na Nzambe. Balingami, bana na biso, soki otuni bango, bakoteya yo liloba na Nzambe. Bayebi makambo na Nzambe. Ntango bazalaki mike, bazwaki semence, babandaki kokende église, babandaki koyeba Nzambe, babandaki koyoka liloba na Nzambe. Na ntango bana bazongi nsima, mama, mpo na nini omitungisa na ntango yo okoki kobondela, ozali komurmurer? Na ntango yo kofukama, otie mwana wana, balingami, mwana azali na kanda, mwana alingi na ye kosambela te. Misu na yo, mama, ntango ozosambela, ezotala bele mwana. Ozali na kimia te, mama, ozali na concentration te. Yango wana mwana soki aboyi na ntango wana, toforsaka bana te. Balingami, mama na tata, bofukama, bosambela Nzambe. Awa balobi Yesu ayelaki biso boboto te, ayelaki biso bitumba. Malakisaki biso munduki te, alakisaki biso makofi te, ayaki koyekosa biso ndenge babomaka te, ayekosaki biso ndenge babetaka likofi te. Balingami, ayekosaki biso ndenge babomaka ba, ba te. Mais balingami, Yesu ayaki kotalisa biso ke tokeba, tozala na bokebi. Ayaki kokabola nde mabe na malamu. Balingami, yango wana motu oyo azali malamu, mpo nakóma motu mabe ezali facile. Mais pardon, mpo nakóma motu mabe ezali facile, balingami, mais mutu oyo azalaka mutu mabe, mpo nakóma mutu malamu ezali facile te. Esengaka baeffort, balingami, mpo na mutu wana andimela Nzambe, mpo na mutu wana apusana liboso na Nzambe. Yo oyo olokaka Yo oyo obomaka, yo oyo obebisa bana na yo na kati ya ndako, yo oyo oza ndoki limero zero na kati ya ndako na yo, oloka bana na yo na maloba, oloba makambo ya mabe, Nzambe alimbisa yo. Ekozala malamu na kati ya ndako. Mingi mingi makambo oyo eza batata bato basalaka yango. Mama, soki omoni bana na yo na kati na ndako eloko ezali komarche te, telema balingami. Yesu alobi ayelaki biso boboto te, ayelaki biso bitumba. Bitumba yo ozali kobunda ezali na kati ya ndako na yo. Ekozala malamu otelema, ekozala malamu obunda etumba wana na molimo. Haleluya balingami, bitumba eye mingi na famille. Satana abundisaka mingi famille balingami. Satana alingi kolibere famille te. Satana ayebi gu ya famille. Satana ayebi ngolu ya famille. Esika famille ezalaka balingami, diable alingaka kotouche surtout famille wana soki eza solide, famille wana soki bazalaka na bumoko, mokolo moko bokokamwa, libota ekopanzana, bana bakopanzana, papa na ngambo, mama na ngambo, bana na ngambo balingami. Yango wana tosala keba, tozala makasi, tomilengela balingami, tomitika te, tokweya te balingami. Naye koyebisa bino verite, mateyi oyo nateyi yango na ligne, tant que connexion ezalaki mabe, nakokaki ko resister yango te. Yango naye ko resister na tango oyo balingami. Eza mateyi oyo ekoki kolendisa moko na moninga, oyo ekoki kolendisa mabota na biso. Yesu ayelaki biso bitumba te. Yesu ayaki kotalisa biso tokozala ndenge nini na kati na mabota, bitumba nini ebanda koyela biso. Ayaki koavertir biso, ayaki koloba na biso ke esengelaki tomilengela, tozala ya kotelema. Ye nde alobi ngai nakei, nakozonga. Eske mokolo ngai nakozonga, nakokuta kondima? Na Jean 14 balingami, alobi ngai nakei, nakei kobongisela bino esika. Ngai ntango nakozonga, nakoya kokamata bino. Na kati ya desordre akokamata nani? Na kati ya bitumba na mabota akokamata nani? Balingami bana na Nzambe, kolala na kanda te, kolamuka na kanda te. Soki ozali na problème, sambela Nzambe, lekisa problème, zala lokola ozali na problème te. Mabolongo na yo, mai na yo ya miso balingami, ekonsole motema na yo. Haleluya! Po ete Nzambe azali na bomoi, Yawe azali kobundela biso mokolo na mokolo. Tango mai na yo na miso balingami ezali kokita, ezali koloba ebele, ozali kobelela Nzambe wana. Balingami, esengeli tozala babakuke, totelema na poste. Haleluya! Ata baprobleme eye, toningana te, tozala lokola nzete ya baoba. Haleluya! Tozala lokola nzete ya drapo balingami, nzete ya drapo ebujaka te. Haleluya! Ata bazali komatisa drapo, ata bazali kokitisa drapo, nzete ya drapo eninganaka te. Eza pa Abakuke balingami, Abakuka aninganaki te, Abakuka atikalaki na poste, Abakuka atikalaki na esika azalaki mpo na lokumu na Yesu, mpo na kombo na Yesu, mpo na bokonzi na Yesu ezwa esika na mitema na biso balingami. Esengeli tolinga Nzambe mingi, toadore pasi te balingami. Pasi ya mokili oyo ekosila te ti mokili ekokufa balingami. Mokili ekochange jamais. Mokili ndenge esalama, ndenge ekozalila, mpo ete Adam na Eve babebisaka deja nyonso na jardin d'Eden. Mokili eza inchangeable, mutu moko te akochange mokili oyo. Loba nde Nzambe akomisa biso nyonso bato na bosembo, nde mokili oyo ekobonga. Eza pe impossible Nzambe akomisa biso bato na bosembo. Yango wana alobi balingami na Ecclesiaste 7:20 ke mutu na bosembo na mokili oyo akoki kozala te. Haleluya! Mutu na bosembo akozalaka jamais balingami na se ya moi oyo, po ete soki mutu na bosembo azali, baadoratere bakozala te. Nani akoadore? Nani akoluwe Nzambe? Nani akosanjola Nzambe? Nani akopambola Nzambe? Tant que biso nyonso tozali bosembo, nani akobundisa Satana? Wana soki biso nyonso tokomi bato na bosembo, elakisi ke Lucifere mpe akokoma moto na bosembo. Loin de là, balingami, esengeli to adorer, esengeli baponami bapusana. Yango wana Yesu ayaki na munduki te. Alobi nayeli bino boboto te, nayeli bino bitumba, mayaki kopesa biso minduki te, balingami, mpo na tobunda. Ayaki nde kopekisa biso, ayaki nde kokabola biso na masumu, ayaki nde kopesa biso kimia. Alobi mama na mwana na ye ya mwasi, mama na bokilo na ye ya mwasi, tata na bokilo na ye ya mobali, tata na mwana na ye ya mobali. Balingami, esengeli biso moko tozwa kimia. Liloba oyo, balingami, eteya biso. Rebobiner bande, balingami. Tala comportement na yo, tala lolenge na ya kovivre. Ozalaka ndenge nini na kati ya ndako na yo? Ozalaka ndenge nini na libota? Ozalaka ndenge nini na mosala? Ozalaka ndenge nini na société? Ozalaka ndenge nini na libanda? Okomportaka ndenge nini na kati église? Balingami, luka ozwa boboto, koluka koyina te. Zwa motema na yo ezala na kimia. Wana Bible ezali koloba na biso na verset 29, balingami: mpo na nini ozali komitia na bambrima, obungisa kondima na yo oyo yo okoka koattraper lisusu te? Alobi moto oyo akobungisa kondima na ye akokoka lisusu kozwa yango te, mais moto oyo akobungisa kondima na ye mpo na liloba na Nzambe akolonga, mpo ete Nzambe akolongisa ye, mpo ete Nzambe azali na ngambo na ye. Na ntango ya pasi, Nzambe akolongisa ye. Na ntango ya nzala, Nzambe akopesa ye. Akozanga molato, akopesa ye. Akozanga bana, akopesa ye. Akozanga mosala, akopesa ye. Na badifficulté nyonso, obelelaka nani, balingami? Ata pasi eyingeli na ndako na yo, belela Nzambe azali na bomoi. Loba na Nzambe wana olobaki: oyelaki biso kimia te, oyelaki biso boboto, mais ngai nazali na posa. Oyelaki biso kimia te, oyelaki biso bitumba, mais ngai naza na posa ya kimia na ndako na ngai. Nazali kosenga kimia. Zala Abakuku na kati na libota. Telema na poste na yo, balingami. Abakuku 2 na verset 1. Telema na poste na yo, zala Abakuku mikolo nyonso. Ata nzete eningani, ekweya te. Abakuku abougeaki te. Abakuke, halleluya, adéplaçaki te, balingami. Wana azelaki eyano ya Israele, atalaki bitumba oyo Yesu Masiya alobi na mokanda ya Matthieu 10. Amonaki bitumba ezalaki, mopepe ezalaki makasi, banzete ezalaki kokweya, baimmeuble ezalaki kokweya. Matelemaki na poste, balingami. Abakuku akomaki nzete ya drapeau, aninganaki te, akweyaki te, atelemaki mpo na kozela eyano ya Nzambe kino na mokolo ekozonga mpo na kobikisa Israele. Yo mpe linga olonga masumu, obikisa libota na yo. Tala bitumba na kati ya ndako na yo. Longa makanisi na yo oyo ezali komema yo mpo na koboma. Longa mabe, balingami. Longa monoko na yo nyonso edérangeaka bomoi na yo mpo na libota na yo ezala na kimia te. Linga olonga yango na nkombo na Yesu. Nzambe azali malamu, balingami. Kolinga kobungisa bomoi na yo te, po ete soki obungisi kondima, soki obungisi bomoi, balingami, okoka kogagner yango lisusu te. Yesu alobi baoyo babunga bakende libela. Mais zala lokola Pierre, balingami. Meka kotambola likolo ya mai, meka kotambola likolo ya libanga na ntalo. Yesu alobaki na Pierre: "Yaka", po ete Pierre azalaki na posa ye mpe asala lokola Jésus. Tozali komona, balingami, amekaki mpe atambolaki malgré akokaki lisusu te. Bible ezali koloba na biso: esika mayele na biso esuka, Nzambe abanda. Esika Pierre akokaki te, Nzambe asalaki miracle, abimisaki ye na mai mpo na dinda te, balingami. Yango wana, zwa boboto, zala na boboto, mais kozala na bitumba te. Naye kopesa toli, balingami, bana na Nzambe. Biso bato tozali awa na Europe, na ntango yo opesi mbongo na libota na yo, libota na yo esali makambo nyonso ya mabe, bakamati mbongo na bango bale. Balingami, na ye koavertir bino: na ntango omoni discussion wana ebandi, ata bapesi yo mai ya komela, komela eloko te. Bible ezali koloba: "Nzambe, batela ngai." Yo moko mpe esengeli omibatela, balingami. Mwana na Nzambe na likolo ya temple, diable amekaki ye. Eza diable moto amatisaki ye te. Fo totangaka makomi bien na mokanda ya Matthieu 4. Nzambe nde ye moko moto atindaki Jesus mpo ete ayebaki diable akotante ye ndenge awuti na jeune, na ndenge mwana na Nzambe amataki likolo ya temple, na ndenge diable ayaki kotante ye. Azalaki capable ya kosote kowuta likolo ya temple ti na mabele, mais balobi bamekaka moto te. Azalaki capable ya kolakisa Satana ke azalaki Nzambe, mais Jesus Christ asalaki yango te. Mais biso bandimi lelo tokoma kotia na tembe, tika na sote, naza mwana na Nzambe, nakolia poison wana, nakokufa te. Est-ce que prière yo osali eza vraiment efficace mpo na koepargne poison? To ozali kokende bikendela, to ozali kobondela likolo likolo? Eske ozali na bondimi? Otamboli na Nzambe? Milengela ndeko na nga mwasi, milengela ndeko na nga mobali. Bamama lelo bakomi bandoki, batata bakomi bandoki, bandeko na biso totika na Afriki balingami bakoma badiable. Soki ozali kosala eloko na yo ya malamu, ole esalake basunga, esunga bango, bango bakotourne bandi mpo na koboma yo, mpo na histoire esila. Babosani soki ozali na bomoi, okopimela bango te malgre balie yo mbongo wana. Haleluya. Soki olingaka kote, soki olingaka kobatela bomoi na yo, ekozala malamu obatela kondima na yo. Soki olingaka kolengela nzoto na yo, lengela mpe motema na yo mama. Soki olingaka kolengela poussière ekota na nzoto na yo te, motema na yo mpe linga obatela yango salite ezwa te. Motema na yo linga obatela yango ezwa problème te. Motema na yo linga obongisa yango mpo na mwana na Nzambe. Bongisa yango mpo na nzela ya lola balingami. Esengeli tobomba kondima, mpo ete soki tokobomba kondima bana na Nzambe, gloire ekomata na likolo. Tika ke Nzambe azali na bomoi ayeba kopambola biso. Otiaka motema epai ya nani? Tia elikya na yo epai na Nzambe, kotia elikya epai na mutu te. Soki otia elikya epai na mutu, mokolo moko mutu wana akowanga na yo. Mokolo wana mama bota yo akoboma yo balingami. Mokolo wana tata bota yo akosalela yo reunion. Mama na tata basaleli yo reunion. Na ndeko yo bokolaka na bana na ye, otia bana na ye na classe, ofutaka minerval, ozwila ndeko na yo ndako balingami. Mokolo moko ntango okokita Afriki balingami, akoperfere ndako ekoma ya ye, akotire yo na lisasi. Haleluya. Ntango mosusu lisasi ya moi, mpo poison eza lisasi ya moi. Poison eza lisasi ya moi, eza lisasi ya butu te. Ndoki abomaka kaka na butu te, na moi mpe azali koboma. Tika ke Nzambe azali na bomoi apambola biso. Yesu ayelaki biso boboto te. Tozongi na conclusion. Jesus Christ ayelaki biso boboto te. Mateya oyo balingami nauti koteya yango na lini, nazalaki na occasion ya koresiste te. Tanke ezali motuya balingami, esengeli biso na biso toyeba ndenge nini tokoganye vie na vie eternelle. Toganye vie na mbongo te, na bilamba te. Balingami, okoki kotondisa garde-robe na bilamba, me bomoi na yo soki ezali libanda ya Yesu, ozali eloko te liboso na Nzambe. Tika ke Nzambe azali na bomoi apambola biso. Bamama e, boya tosangana. Bamama e, boya tosangana. Bamama e, boya tosangana ba na lisanga ya bana Nzambe. Lifunda makies eponi mutu te, bakoko bavevi o banetike baba emendika pe o na lisanga ya bana Nzambe. Tomilengela baba, tomilengela bamama, tomilengela baba, tomilengela o mokolo Yesu akozonga, akokuta kondima Yesu. Tomilengela baba, tomilengela Yawe, tomilengela o, tomilengela bamama, tomilengela baba, tomilengela o mokolo Yesu akozonga, akokuta kondima Yesu. Tomilengela baba, balingami, toluka boboto, tomilengela. Nga mama Kiese nakangi plateau. Tikake Nzambe alola apambola biso mokolo na mokolo. Oyo liteyi oyo moto akoyoka yango apambolama, oyo mpe akoenora yango, gloire à Dieu. Ngai napamboli bino, je vous love, bye, bonne journée, tchuss.